bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma ba mvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana eye tokosala na yango mosala moto abangisa moninga moto akadela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te. Avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema ba plastique tokomema friperi tokomema ba moto tokomema mituka tokomema eboko na nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema fumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours na souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe na tina wana nde Boeing 767 oyo eye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na bino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation. Mardi et la Mounabala Nyonso ya Info Linga, la journée ya peuple pour na peuple tout fond basa mona biso pour na kotel Sabino ko chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Ayambaki lundi 19 août na cité ya Union africaine délégation britannique o ekamba maka na ministre d'état na bango pour na Afrique peu royaume héritier mapinde me ba détail. Lundi 19 août 2024, na cité ya Union africaine, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abetaki masolo na délégation britannique oyo ekambamaki na Ray Collins of Highbury, Lord Collins oyo azali ministre d'état puis ministre ya Afrique puis ya Royaume-Uni. Émissaire britannique azalaki porteur ya message ya nouveau gouvernement ya Royaume-Uni oyo premier ministre Keir Starmer ya parti travailliste azali kokamba. Alobi aye na message ya nouveau gouvernement na bango pour na ko faire avancer partenariat entre République démocratique du Congo et Longona Royaume-Uni pour ko soutenir progrès na terme ya développement économique pe ba échange entre ba peuple ya mboka nyonso mibale. Ndenge Lord Collins a déclaré que selon ministre d'État oyo ya République démocratique du Congo chargé à affaires étrangères Thérèse Kaikwamba Wanière oyo azali bongo atalisaki ke elongona molobeli oyo ayambaki ye balobelaki mingi ba accord oyo ezalaki signé na domaine ya sécurisation pe ya ba aéroport boye ba investissement na domaine ya stratégie pe lisusu ba ressources naturelles elongona accent moko particulier na oyo etali transformation ya matière première na République démocratique du Congo. Bo simba ke point mususu important oyo ezalaki abordé na ba échange na bango ezalaki mingi processus de paix ya Luanda na tina wana ministre d'état britannique pour na Afrique atalisi ke bazali engagé pour na soutenir processus ya paix entre RDC na Rwanda pe koluka ndenge ni ko maintenir intégrité ya ba frontière entre République démocratique du Congo na ba voisin naï. Première ministre Judith Suminwa Tuluka ayambaki lundi 19 août na primature ministre des Affaires étrangères et à Grande-Bretagne pour l'Afrique basolaki pour un nouveau partenariat diplomatique et économique entre RDC et Grande-Bretagne. Nathalie Kaila, héritier Mapindemi. Vers un nouveau partenariat diplomatique et économique entre République démocratique du Congo et Grande-Bretagne. Lundi 19 août na primature, Premier ministre Judith Suminwa Tuluka
ayambaki na audience Laure Collins Ay Buri Oyo Azali ministre britannique des affaires étrangères pour la Afrique délégation Oyo ministre d'État atalisaki ke ezali bongo pour na partenariat ya sika et longo na République démocratique du Congo Grande-Bretagne azali ko s'engager pour na ko accompagner na ba différents services pour la croissance économique ya République démocratique du Congo partenariat ya sika Oyo ezali ko talisa mingi ko renforcer commerce entre bamboka Oyo nyonso mibale masolo na bango ndenge ministre d'État britannique atalisi ezalaki mingi pour na nouveau partenariat Oyo ezali basé na développement diplomatique et économique partenariat Oyo ezali bongo ya sika ekozala bongo pour na croissance et na commerce pe basé na ba échange pe na développement pour na Oyo etali paysage économique ya RDC ndenge Laure Collins atalisaki Grande-Bretagne alingi ko accompagner RDC na transformation ya ba produit Oyo ezali ko na industrie extractive pe na perspective ya ko favoriser création ya ba emploi ya ndenge na ndenge Oyo ezali ko cadrer na premier pilier ya programme d'action ya gouvernement accompagnement Oyo ezali bongo na industrie extractive boy Royaume-Uni bango balingi ko se rassurer que bazali ko transformer biloko nyonso bango balingi emploi ezala ebele na RDC mboka Oyo azala ba potentiel pe ba jeune ebele Royaume-Uni ezali déterminé pe ezali ko s'intéresser na Afrique na mobimba na domaine ya coopération ndenge ministre britannique atalisaki partenariat Oyo entre RDC na Grande-Bretagne et kozala matérialisé de façon formelle na avenir moko proche bosimba ke nouveau partenariat Oyo ezali envisagé nzokande premier ministre britannique Keir Starmer annoncé abandon ya plan Oyo ezali ko viser ko expulser vers Rwanda ba demandeur d'asile to ba migrants bato nyonso Oyo basali kokoma na ndenge ya moyibi kuna na Royaume-Uni boye Oyo esalemaki entre Rwanda na Grande-Bretagne et koki komemela pays ya Paul Kagame au moins demi-milliard ya ba livres sterling pour na kozwa en charge ba demandeur ya asile na territoire na ye ndenge ministre d'État ya Grande-Bretagne atalisaki. Sa paire de ta Papa Griffe Akambaki délégation monnaie ya RDC Congo na Brazzaville pour na participer na festival de la SAP Héritier Mapindemi. Le 10 février, ndenge ezalaka journée mondiale de la SAP. Oyo initiateur na yango a pesa idéologie, le sapeur d'État Papa Griffe Bosimbake ezalaka pona kokanisa numéro 1 to précurseur ya SAP na République démocratique du Congo pe bisika nyonso Strevos Nyakos Nganche Bosimbake esukaki wana te mwana mboka sapeur d'État Papa Griffe na idéologie na ye ezalaka pe lisusu pona ko honorer ba nyonso batombolaka bendele ya SAP na RDC lokola Papa Wemba Emeneya Defao pe misusu journée mondiale de la SAP esuki kaka na République démocratique du Congo te ba congolais ya ngambu ba congolais ya Brazzaville bango pe ba s'inspirer na likambo yango bosimba ke journée mondiale de la SAP et komi pe organisé kuna esalemaki na commune ya Wenze na Brazzaville et pa wapi maire ya Wenze Marcel Goboko yende a organisaki yango République démocratique du Congo ezalaki valablement représenté et pas y a sa paire d'État Papa Griffe et longona groupe nae présidence de la SAP bango bazalaki wana ba sa paire misusu pe ba utaki mikili ya poto pe bazalaki wana bosimba ke po na 8e édition bana ya Congo Brazzaville kuna mingi na commune ya Bakongo basengaki esalema kuna pambate likambo ya SAP e banda kuna epai ya Bags kuna na Bakongo nyonso elekaki vraiment kitoko sa paire d'État Papa Griffe a défilaki elongona groupe na ye présidence de la SAP ndenge kaka bozali komona ezalaki kita elongona ba sa paire ya Congo Brazzaville kasi na suka idéologie sa paire d'État Papa Griffe azwaki trophée na maboko ya ambassadrice ya France oyo azwa mikuna na Congo Brazzaville botela bino moko ndenge esengo ezalaki. Bosimbake, République démocratique du Congo, et gagné trophée dans Zela ya Papa Griffe, le sapeur d'État.
moto ya boye azali moto oyo mboka esengeli te etika esengeli ba honore tango nyonso pamba te initiative na ye ya journée mondiale de la SAP oyo esalemaka le 10 février na RDC ekatisi mpe ngambu eke na Congo Brazzaville bango mpe basinspire na yango boye bavaler ya boye lokola bapapa grive esengeli kosoutenir bango. RDC alongaki trophée elongwe na Congo Brazzaville eye na République démocratique du Congo na ville ya Kinshasa na nzela ya papa grive ezali esengo. Problème yanzela ezape makasi na quartier Badara na commune yanzele pa iwapi population aza konyukwa makasi. Na quartier Badara na commune Yansele likambo ya pasi ezali kuna ezali likambo ya courant pe mai ba reporter ya Info Lingala ba betaki tour kuna ba constataki ba situation moko ya malamu te pona likambo etali courant insécurité ezali makasi awa na 18h ozali obligé ya kokima mbango kokota na ndako na yo pe molili moko eyaka na esika oyo ezali mawa awa na ville ya Kinshasa kokuta na ba situation oyo bana ya Badara balobi likambo etali mai pe awa kutu babosana bango bongo tangu ba reporter ya Info Lingala bakomaki sur place bango basepelaki mingi kobeta mbela enfin ke bakonzi ya mboka bayoka pe bango ba résoudre des problèmes ya courant pe mai na quartier Badara na commune ya Nsele. Awa toana quartier Badara 2 commune ya Nsele tofandi awa tangu mulai alors kamba malonga ezalaka te tozotungisama concernant makambo ya mai courant emonanaka te kaka ba promesse donc tozwaka eloko te alors yango wana tosouffrir makasi omoni ke l'eau c'est la vie bosikoyo mai emonanaka te nini ka promesse donc tozwaka pe yango te ezaloko déjà wume bantu Badara oyo bantu banjango na tomona courant te tomona mai te donc tozana bosenga nango nde na moment oyo na mbula wa 2024 bakotela biso courant bakotela biso mai po ça nécessairement so mata biloko courant ezate po tozo bayeni courant ezate kozo monde tozana susa courant na mai bakotela biso. Pasi ya mai eza makasi na ba quartier ebele na commune ya Kinshasa bolanda reportage oyo ba reporter ya Info Lingala basali biso. En plein 21e siècle, ezana ba coin misusu ya ville ya Kinshasa na capitale ya République démocratique du Congo, babosana bango bambula ebele na makambo etali mai. Kaya quartier Sakombi na Mayenge na commune ya Kimbateke esengeli kosimba ke basalelaka kaka ba mai ya libulu tope mai ya forage yango esungaka population ya coin wana pona certains besoins ménagers. Esengeli kotelisa pe ke ezali manque ya volonté ya ko résoudre ba problème oyo ya première nécessité. Na yango vie sociale ya quartier Sakombi pe Mayenge eza malamu te, esengeli ba autorité batala vraiment kana bango po vi baza komene eza pasi pe mawa. Penda ezo pena ba pompe ezate ba pompe eza pena kuna na se côté ya pont kuna. Mais biso koto to mela mai mabulu donc mai moko kaka ya bongo kaka to toka mai mabulu bana bazo mela kaka bongo emsubo checkis donc ça peut permettre te année 2024 pena président sala biso pela quelque chose ko se biso pompe da quartier o sa ko di biso to se pela makasi ba condition to usina na 2023 o to na 2024 to na posa développement et ko taper de la même manière bazana problème ya o etali mai to constater lisusu pe absence ya ba câble de transmission de l'électricité na ba coin ya quartier Mayenge pe Sakombi. Tengina ba konza mboka en principe mboka batu bazali peuple azonyo kwama ba bongisila biso makambo etali courant po ekoma lelo courant epeli lobi courant ezate en défaut bokoya ko courant retard ba 23h courant ye okepte pe bokola la ka bongo sans courant. Population ils se plaindre na insécurité ou ils se battre plein à cause il y a manque d'électricité et en ils favoriser la criminalité. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse atie pour na ba passager Boeing 767 cargo pour na ba fret na bino bolanda reportage ya Michael Tonto. Espace 55 na commune ya Kinshasa et tonda kibongo na ba délégué ya ba agence ya fret ya RDC. Occasion pour na CAA Nanzela ya directeur commercial cargo Faustin Mandangi ya ko présenter bongo na ba échantillon ya ba agence oyo politique ya CAA na o etali bongo ba cargo. A c'est ça qui opportunité oyo pour na ko présenter bango avion ya sika ya CAA Boeing 767 où ils allaient na capacité à 45 tonnes
yango ezali véritable bomundunda pona ko permettre na bango basala bongo ba faire kitoko. Ndenge ka toloba bana kini ya bino société o etali aviation yango CA ya bo ezala te di jamais vu au Congo 45 tonnes donc ndenge to aboye ata kuna na Bukangalonzo ekokoma ata kuna na Bunagana ekokoma à cause ya CA to sengi bino bo pesa confiance na agence ya CA soki to sukaka 3 avions ya bo na bila Kinshasa to na Congo mobimba to faciliter maman des enclavements na Italie ko sala ba fret ya ba colis komi tungisa mekozala souté. Oui, avec Boeing 6767 en tout cas masole sili masola fret na Congo sili bapesi biso mutu pasi na ba avion ba fula kimanze kemel le loto du avion na tsika to sengi na ba agence nyonso fret nyonso compagnie yango CAA bapesi biso avion sika avion motuya 45 tonnes, en tout cas avec tonnage, en tout cas côté de tous les sepela. Avion pour les choses à Balé na Congo, en tout cas tola li pongia ba bébé. Vous avez cosigné na ba ya CA pour avoir dit ça. Va pesi et des peuples congolais. Mais aider nous sauter. Baba qui sabilo kwa boyeza na tamisato. Pour 45 tonnes ceux qui ont mis ça dans la République démocratique du Congo, on a besoin de laisser mon macasse. En tout cas, toujours féliciter Bango, na Oba Sali. Baba qui ça me fait la awate. Baba qui ça dit on beto za ngomi balé misato pour faciliter peuple congolais. Ata mutazana bitabe amona ndenga kotima ya. Bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma bamvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana eye donc sala na yango mosala moto abangisa moninga moto akandela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema baplastique tokomema liberi tokomema bamoto tokomema mituka tokomema ebabona nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema fumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe natina wanande Boeing 767 oyo et ye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na mino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation. Université chrétienne catholique dont Akaba inscription et bandi pour l'année académique 2024-2025 à Wafri académique n'a pris Yamouké. Tunanganini o mitungisa makimingi o silisi class et sika kokende kotanga université ozomona te tikana bisabino kotambusa lisusu mutute yakana université chrétienne catholique dans Akam ICC dans Akam na mokuse awa okokoma créateur emploi na richesse na maboko ICC dans Akam awa excellence performance pe leadership nulle part ailleurs soki awate yoka ba inscription ici ebandi pour année académique 2024-2025 bazana ba département lokola sciences informatiques droit sciences de l'information et de la communication sciences de la santé sciences sociales administratives et politiques sciences économiques et de gestion awa
chaque département eza bongo na ba option na yango. En tout cas, eza université moko o eza na formation na bien, eza université moko o ya ke vraiment soki parents soit oye pona kotanga awa o sentir que vraiment formation eza. So that to come more, I mean, lots in our university. That is the great space where you're going to learn more things about your faculty. And speaking about the fees, it will not, that doesn't cost more. And it will depends on you. It's really simple. It's just a low price. So that to come in a place to learn more things. Tozobenga bana nyonso ba finaliste nyonso ba sisi année na ba silisa. L'inscription ils ont continué puis bandi pe déjà l'inscription ils ont les gabon na bassiste na biso na université ICC dans Akam awa frais académique eza mukie kompanga na yote ozana posa ekotanga awa kende baza kotangisa bongo na système ya LMD na L1 okofuta kaka $150 ya pamba, L2 $175, L3 $200. Bongo yo ozana posa kosala master na master 1 $225, pe master 2 $250 ya pamba. Welisa ndeko kobuka na te mwana na yo akozwa formation ya kitoko na ICC dans Akam. Ba adresse eza ya kobunga te, avenue Bypass, arrêt dépôt, quartier Eradi na commune ya Selembao, numéro 8 P16 avenue Ngeba, arrêt chambre froide na entrée ya Mokole na commune ya Mongafula. Et sika mosusu ezali na avenue Kifani numéro 19, pe lisusu na avenue Ekutu numéro 8 Ndeko. ICC dans Akam, enseignement haut de gamme, l'excellence, performance, pe leadership et Vandi Awa. Complexe scolaire Mama Pemba bafongoli ba porte na bango pour na inscription et année scolaire 2024-2025. Mama Pemba oye! Discipline, travail, réussite. Chers parents, bonne année scolaire 2024-2025. Kokende mosikate ya kosamba ezate komisa mwana esika akotanga kitoko. Inscription ezali ya ofele na complexe scolaire Mama Pemba, école ya fondation Nerombungu. Simba bien, bobson nyonso ezali organisé. Lokola, maternelle, primaire, éducation de base, littéraire, pédagogie générale, biochimie, commercial de gestion, mécanique générale, électricité générale, coupe couture, électronique et construction. Bange ya bâtiment oyo bozali komona etongama na respect ba norme nyonso pe standard international. Simba bien, cours ya anglais pe informatique ezali kopesama déjà à partir ya maternelle. Bongo na oyo etali pratique fondation Nerombungu atie na disposition ya ba élèves oyo bazali concerné ba matériel ya kitoko ekuba ba atelier moko bien équipé. Bongo ba laboratoire ultra moderne. Simba ba école ya zinga ba utaka ba commune mususu ba yaka kosala ba pratique na bango awa. Ordinateur ya dernière génération. Bongo ba machine à coudre nyonso ya sika. Ba élèves awa bazali bien encadré na personnel administratif pe enseignant moko vraiment qualifié. Complexe scolaire Mama Pemba, bateau ya éducation. Malgré enseignement ya qualité pe formation et kuba na complexe scolaire Mama Pemba, bongo likambo etali ba frère. Papa, mama, zala motema ya kokita kobanga te. Ba frère scolaire ezali bongo à la portée ya ba bourse nyonso. Eza na yango mbongo ya gâteau. Je dis bien mbongo ya gâteau, mwana atangi kitoko pe avenir na ye ekomi assuré. Kasi awa balobi discipline, travail, pe réussite. Yangonde ezali slogan ya école complexe scolaire Mama Pemba. Awande, Dieu est notre force. Yango ezali maloba ya complexe scolaire Mama Pemba. Otuni adresse kanga bien complexe scolaire Mama Pemba et soit min avenue Pantando numéro 44 quartier di Kanga na commune ya Kisenso. Inscription ezali kosalema chaque jour ya ofele. Kasi keba ba place ezali limité. Papa, mama, kende na lombango pona kukomisa mona na yo azwa esika na complexe scolaire Mama Pemba atanga na ndenge ya kitoko. Complexe scolaire Mama Pemba, bateau ya éducation.
Na page na biso ya 6 tomeki kolobela lelo ba bien fait ya gingembre o to bengaka tangawisi bolanda yango na commentaire ya Nadine Asona. Yebana mingi ke eswanyaka kaka hémorroïde nzokande ezabongo te yango eswanyaka ba maladie ebele botu nanga nini ezali bongo gingembre oyo ebengami na français na lingala ba kinwa na ba congolais ba bengaka yango tangawisi ezali puissant na antioxydant et protégeaka na ba cellule ya ba effet ya ba radio libre yango et accéléraka vieillissement cellulaire. Gingembre ezali notamment bénéfique pour na motema pe fonction cardiovasculaire grâce na ba propriété antioxydante et amélioraka transit intestinal et réduisaka ba gaz et apaisaka ba inflammation. Gingembre esungaka pona ko éviter ko sanza tope nausée yango e boostaka énergie soki moto azali très fatigué. Gingembre esoulajaka ba douleur musculaire pe ba crampe menstruelle yango esungaka makasi pona ko améliorer glycémie. Tangawisi esungaka na renforcement ya gencive pe hygiène buccale. Toza na communiqué nécrologique bolanda lertir na yango elongo na héritier Mapindemi. Ba famille Mbombolo bazana mawako ebisa na bandeko baninga pe bayeba na bango nyonso liwa ya ndeko pe mwana bango ya mobali Bon Mbombolo Basilwa oyo akufaki depuis le 8 août 2024 na sima ya bokono ya tango mokuse. Programme ya matanga ezali boye. Mokolo ya mercredi 21 août 2024, veillée mortuaire et kosalema na salle paroissiale ya Église catholique Notre-Dame du Congo oyo ezwami na commune ya Lingwala. Mokolo ya jeudi 22 août 2024, exposition ya nzoto et kosalema na hôpital du cinquantenaire à partir ya Tongo. Boye na ngonga ya 10h, nde départ et kosalema po na cimetière ya Kimberley oyo ezwami na province ya Congo central. Nangonga ya 15h, des délégations bakotika cimetière ya Kimberley pona kozonga na salle paroissiale ya cathédrale Notre-Dame du Congo oyo ezwami na Lingwala pona bain de consolation. Ce qui a été communiqué oyo et comme la bato nyonso bayebaka Mbombolo Brom Basilwa. Bozala kebele pona kolanda info lingala ya mokolo lelo soki bosepela ki na édition lelo bolba merci na équipe rédactionnelle nyonso oyo kumbamaki édition ya mokolo lelo ngana bino tokuteni na mokolo ezali koya au revoir. Espace 55 na commune ya Kinshasa et tonda kibongo na ba délégué ya ba agence ya fret ya RDC. Occasion pour na CAA Nanzela ya directeur commercial cargo Faustin Mandangi ya ko-présenter bongo na ba échantillon ya ba agence oyo politique ya CAA na oyo etali bongo ba cargo. C'est ça qui opportunité oyo pour na ko présenter bango avion ya sika ya CAA Boeing 767 oyo ezali na capacité à 45 tonnes. Yango ezali véritable bomundunda pona ko permettre na bango basala bongo ba faire kitoko. Ndenge ka toloba bana kini ya bino société o Italie aviation yango CA ya bo ezala te di jamais vu au Congo 45 tonnes donc ndenge to aboye ata kuna na Bukangalonzo ekokoma ata kuna na Bunagana ekokoma à cause ya CA to sengi bino bopesa confiance na agence ya CA soki to suka 3 avions ya boye na bila Kinshasa to na Congo mobimba to faciliter maman des enclavements na Italie ko sala ba fret ya ba colis komi tungisa meroza la soute. Pourquoi tolo ba bongo? Parce que et permettre programme à 145 territoires. Dans la place, c'est un de matériel. Ah voilà, 145 territoires. Ministre, Otozobeta Solo, Benabiso, Guylaine Yembo, dans la place, c'est un Lotinda, CAA. Et vous même 6 voitures à Minene, 6. Je suis sur la quête, je comme à 20. Et même on peut quitter, c'est 45 tonnes. Il y a autant de matériel. Il y a moto Sengibino, vous pouvez s'asseoir à confiance.
Et ça, Jean Sassir a démontré de quoi il est capable pour désenclaver la RDC sur le plan aérien. Donc merci, c'est un match qui toque. Oui, avec Boeing 6767, en tout cas, Masolé Sili. Masola Fret na Congo Sili. Papesi biso mutu pasi na avion, fula qui manse que mais le lot du avion na Tsika. To sengi na agence nyonso, Fret nyonso, compagnie yango CAA. Papesi biso avion Sika, avion motuya. 45 tonnes, en tout cas avec tonnage, en tout cas, côté de tous les avion, vous avez mis balai dans le Congo, en tout cas, tu as pour un bébé. Vous allez conseiller à la base de la CA pour aider les peuples congolais. Mais aider nous sauter, Baba qui s'habille comme vous avez mis ça. Pour 45 tonnes, ceux qui ont mis ça dans la Katia. République démocratique du Congo n'a pas dit que vous allez laisser mon macasse. En tout cas, toujours féliciter Bango, na Obasali. Papa qui s'est fait la awate. Papa qui s'est dit que vous avez mis balé misato pour faciliter le peuple congolais. Attends, vous avez habité à mon endroit à côté. CAA a un véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation.